Prédication to na mateyi ya liboso. Nazobondela Nzambe mpo na tobanda to continuer mosala na biso oyo evandisi biso na tango oyo. Ebele baza ya kolala, ba misusu bazali kolota, ba misusu bazali na milangwa, balali makadikadi, bazali komiyeba lisusu te. Mpo na nini? Alcool ebeti bango. Mais yo na nga na tango toza ya kolamuka mpo na kotombola kaka kiti na bokonzi na Nzambe. Na yango nazo bondela Nzambe na lola Nzamb'a bikamwa Mokonzi na tango pe ya circonstance Incomparable digne de louange l'adoration Papa na pesa yo nini na tango oyo Kembo masanjoli eyebi kozonga pe na mboka na yo Na mboka bokonzi na yo mobateli malamu Liloba ezwa esika na mitema na biso na tango oyo nga nazo kita Nzambe mpo na yo zwa esika nga nazo kita mpo ete yo mata Monoko ezali ya ngai mais maloba mpe pouvoir ekowuta epayi na yo mpo ete yo olobi nionso ekoleka mais liloba na Nzambe ekoleka jamais Papa batela na butu na lelo batela monoko na ngai Nkolo ekweyisa te kasi elamusa au nom de Jesus Christ de Nazareth amen. Amen. Na tongo na, na tongo napesaki liteyi ya encouragement mpo nepesa biso courage toyeba ndenge nini tokoki kobunda bitumba oyo mpo na tolonga yango. Na yango na tango oyo tozali na mokanda ya Matthieu, mokanda ya Matthieu 2 na verset 16 tii na 18. Mokanda ya Matthieu 2 verset 16 tii na 18. Amen. Rachel aboyaki balongola ye mawa mpo na bana na ye bakufi. Mama nionso tango akufelaka mwana azalaka na pasi po a perdre eloko moko oyo ezalaki motuya. Mais awa balobi ezalaki mwana moko te mais ezalaki bana. Tokende koyeba sikoyo tina bana oyo bakufilaki. Bien aime na mbotama ya Yesu, Yesu tango abotamaki, tant que Yesu azali mokonji, tant que Yesu azalaki nionso, abotamaki na Betele na mboka ya David. Makomi ezali kotalisa biso ke eyokaki Herode. Herode atindaki banganga ya Nzambe. Herode atindaki bantoma oyo ye azali kokonza. Alobi na bango ke balanda minzoto wana oyo bamonaki likolo, emema bango ti minzoto wana esika ekenda kokita. Bien aime lelo naza na mbotama ya Yesu te mais nazali kozua kaka image lokola introduction pona toyeba bana oyo ya mbula mibale na se bakufaki pona nini. Bana oyo bazalaki ba innocent, bana oyo basalaki eloko te, ba tata na bango pe basalaki eloko te, ba mama pe basalaki eloko te, ezalaki pe malediction ya libota te, bien aime, mais ezalaki à cause ya mbotama ya mwana na Nzambe. Kanda ya Herode etelemaki mpo ete Herode atindaki banganga-nzambe bakenda kosala espion, ndenge kaka Josue atindaka, ndenge Moize atindaka Caleb na Josue, ndenge mpe lisusu ye mpe lisusu asalaki, bakenda kosala espion. Soki bo continuer kotanga na Matthieu 2, bokenda komona ke alobi na bango ke bokende, bokende kotala soki bomoni ye, boya koyebisa ngai, ngai pe nakenda ko adorer ye. Bien aime, bato boni bakosa biso? Tozali na temi na biso oyo ezali koloba ke tokokufa te kasi tokobika. Bien aime, soki bana ya Rachel bakufaki, oyo ya biso bana bakokufa te au nom de Jesus. Soki bana ya Rachel bakufaki, oyo ya biso bana bakokola au nom de Jesus. Ata accident ekozwa bango te, ata na moto bakozika te, ata libaku ekokweyisa bango te. Bana na biso bakokola au nom de Jesus. Bien aime, kanda ya Herode emataki. Kanda ya Herode, Bible elobi atangaki mikolo. Mikolo Herode atangaki, amonaki ke bato bazali koya te, bien-aime. Bato oyo atindaki, akalikile date ye atindaki bato, eyaki kosala lokola Yesu akomaki deja na 2 ans. Lokola Yesu azalaki na katikati ya kokoma na 2 ans, mpo ete makomi elobi na biso kati na esika oyo abomisaki bana kobanda na 2 ans ti na se. Bien aime, ezalaki pasi. Ezalaki pasi, atindi basoda, tala kaka ennemi lelo tokomi koyoka soki bazobenga bango banani, baoyo baza koenleve bana, baoyo bazali koboma bana ya mike, bazali meme pa na mawa. Eza pe ndenge moko bato oyo babengi bango basoda oyo Herode atindaki pona bakenda kosala massacre oyo atindaki bango, bien aime, pona bakenda kobikisa te, atindaki bango te pona bakende kopambola, atindaki bango te pona bakende kopesa bango eloko ya kolia, atindaki bango te pona bakende kosunga bango bapesa bango traitement, atindaki bango te, bien aime, pona bakotisa bango kalasi, me batindamaki pona kokenda koboma bana. Bana wana bakendaki koboma bango wapi, bien aime? Na mboka ya Bethel, esika mwana na Nzambe abotamaki. Balobi ke mwana nyonso bokokuta na mboka wana azala mwana ya mobali. Soki azali mwana ya mobali, bokamata mwana wana boboma ye. Bien aime, awa balobi te baboma na poison, awa balobi te baboma na kobeta, awa balobi te baboma na mbeli, baboma na moto, baboma na masasi. Bien aime, esengeli tobondela. Mokili ezali ya kobeba, bana bazali koviole bango, bana bazali koenleve bango, bana bazali koboma bango. Bamama ya solo, tolala pongi te. Bamama, tozala ya kolamuka, tozala ya kolamuka, mpo ete kufa ezali koya na lolenge ebele na nzela ya bana na biso. Bamama mpe ebele bazali kokufa mpo na bana, mpo ete ntango bakangi mwana na ye, motema bumama, motema ya bupapa, akolinga alanda mwana wana esika bamemi mwana. Bien aime, ntango akolanda mwana esika bakei na ye, tata nde bakekata ye motu, mama nde bake koviole, mama nde bake koboma. Aleluya, aleluya. Bakenda koboma banyama, bakende koboma banyama. Bien aime, nzoka nde makambo oyo prophète Jérémie alobelaka yango deja, alobelaka yango deja. Bien aime, mbotama ya Yesu ezalaki na bitumba. Mbotama ya Yesu ezali na Matthieu 2 na verset 1. Mbotama na Yesu ezalaki na bitumba. Bitumba oyo ezalaki na mbotama ya Yesu ezalaki bitumba ya molimo. Bien aime, bato oyo batindaki, bato oyo bapesaki wolo na palata bakenda kosala espion, bakenda kotala esika mwana na Nzambe azalaki, bien aime, kaka oyo bango bakendaki nango na poche, oyo bango bakendaki nango na saki. Yango wana Bible ezali koloba mwana na Nzambe ye nde moto atondisama na wolo mpe na palata. Aleluya. Po ete bapalata na bango oyo bango bakendaka na yango, bien aime, soki bokiti na se, soki tozongi na verset 13, yango nde ekomaki carburant ya mwana na Nzambe mpona bakimisa ye na Egypte. Aleluya. Toyebi te bakende na makolo, bakende na avion, bakoma bandeke, bakomaka banani, toyebi te. Bien aime, Bible ezali koloba ke awa awa Matthieu azali kotalisa biso, wi, eza eloko oyo prophète Jérémie alobelaka deja. Ebele batinda bango bazonga te, bakota na bango na babar. Ebele batinda bango bazonga te, bakota na bango mabala. Ebele batinda bango bazonga te, basundola bana. Ebele batinda bango bazonga te, basundula mabala. Ebele batinda bango bazonga te, bien aime. Babwaka bana, bana bakoma mitelangani na libanda. Me makomi elobi banganga Nzambe ntango bakomaki kuna, ema ya Jesus Christ ebendaka bango. Ole siko bazala bato bakosala espio bazonga bien aime. Ema ya Jesus Christ ekangaki bango na notage, babongwanaki ba adorateur. Babongwanaki ba adorateurs mpe bakendaki kopesa offrande oyo bango bakendaki na yango, oyo kutu bakanaki te ke bakopesa yango mwana na Nzambe. Me Nzambe na bonzambe na ye bien aime abongisaka makambo na ndenge ye alingi, abongisaka makambo na ndenge banganga nzambe oyo bazalaki ya Herode bazalaki lisusu ya Herode te, bakomaki ba chretien, bakomaki bayengameni bien aime. Mpo ete bakendaki kokutana na mokonzi Herode, amoni ke non, bana wana nyonso ya mike, tanke Yesu amonani te, tanke Yesu akimisi bato na nga, bana nyonso ya mike fo bakufa. Me Bible etalisi ngai ke awa namoni te ke Jesus Christ mpe azalaki na kati. Mpo Jesus Christ ntango bazoboma bana oyo bazalaki na bango wana te. Bien aime, mbotama ya Jesus Christ na mbotama ya Moïse ekendaka lolenge moko. Soki bofongoli makomi na Nzambe, botala mbotama ya Moïse na Exode 2 na verset 2, bien aime, bokenda komona ke Moïse azalaki persécuté, Moïse azalaki kitoko, Moïse azalaki na nyonso oyo ezalaki malamu mpo na bomoi na ye. Bien-aime, tozala bamama ya mayele. Ndenge Joseph na Marie bayokaki Molimo na Nzambe, esengeli bamama tozala na écoute spirituelle. Bayokaki Molimo na Nzambe. Molimo na Nzambe ayaki kosouffle Joseph, ayaki koloba ke kima na mwasi na yo na mwana. Ange na Nzambe ayaki koloba na Joseph. Joseph ayokaki. Joseph akamataki mwasi. Joseph akamataki mwana bien-aime. Batelemaki, bakimaki. Alleluia. Me banganga Nzambe bakendaki na nzela na bango. Bien aime, awa lelo lisolo toza nango eza kaka ke banani oyo bakufaki ezalaki bana ya libota ya Israël, ba oyo bakufaki na koti ya Jesus Christ. Balobi ke tokoboma, tokoboma bango, tokoboma bango po ete na kati wana esika pe mwana na Nzambe azali pona toboma ye. Moize mpe ndenge moko. Moize ntango abotamaka na Ezipte, bien aime, ezali na mokonzi moko ayaka ayaka aye kotinda bafami sage babanda kobotisa basi. Balobi ke basi ya Hebre bazali kobota ebele. Soki bomoni mwana mobali, boboma ye. Soki bomoni mwana mwasi, botika ye. Me bien aime, esengelaki bamama ya Hebre bazala sage. Ntango bafami sage bazali kokoma, bafami sage wana bazalaki mpona baboma te, bien aime. Bazalaki bato babandaki kobanga Nzambe. Botala yango na Exode 2. Bazalaki bato babandaki kobanga Nzambe. Ntango bakomaki, bake kokuta deja basi ya Bebre esi baboti. Balo ntango mokonzi asiliki, mokonzi wana ayaka, bien aime, azalaka mokonzi ya sika. Aye kokuta basi ya Hebre si baboti. Tango mokonzi ya Egypte asiliki, bien aime, basi oyo balobi ke non, basi ya Hebre baza ndenge moko te na basi ya Egypte. Alleluia! Bien aime, esengeli bokesani ezala. Mwasi zala na bokesani. Zala na bokesani. Kozala mwasi oyo abwakaka bana te, kozala mwasi oyo akokaka kopusa mwana te, kozala mwasi oyo akolala pongi te, me zala mwasi ya kotelema lokola bamama oyo ya Hebre. Soki bamama wana bapusaki bana te bango moko babota, mbele bana babomaki bango nyonso. Me mama ya Moïse, bien aime, azalaki mama oyo azalaki na mayele, nde atelemaka ndenge Joseph akimisaki mwana. Toyebi histoire ya Moïse, bazwa Moïse bakenda kotia ye na kitunga mpe bakenda kokotisa ye na mai. Alleluia. Bible ezali koloba awa ke prophète Jeremie azwaka deja message oyo ayokaka kolela makelele moko ebandaki kobima na mboka ya Rame na mboka ya Rame bien aime makelele ezalaki ya kolela ekomami awa na verset 17 ke makelele ezalaki ya kolela Makelele wana ezalaki ya nani bien aime? Mama abundaka po na bana na ye ndenge yo na nga tozo bunda na tango oyo. Mama alukaka kobikisa bana na ye. Mama ata mwana ata azali moyibi, mwana ata azali ndoki, mwana ata atosaka te, bien aime, mama moko te akozwa mbeli atsuka mwana na ye. Mwana wana ata aza fainéant akokaka koluka te mama moko te moto akolalisa mwana na ye nzala. Aleluya ba mama. Rachel alelaki. Rachel alelaki bien aimé. Balobi ke Rachel alelaki, balobi ke makelele ezalaka makasi, me makelele wana esengelaki ba comprendre ke ezalaki makelele ya nani, me mosali na Nzambe Jeremie azuaka deja revelation, balobi ke ezali makelele makasi, makelele ya kolela ezali kowuta na mboka Ram. Peut-etre ezali na bato balukaka bana na yo bien aime. Tika Yesu Masiya abomba bana na biso na makila na ntalo. Tika Yesu Masiya abomba bana na biso na se ya mapapu na ye. Tika Yesu Masiya abomba bana na biso, abatela bana na biso. Ba oyo bakoluka bana na biso bakoluka biso na moi pe na butu bien aime, bakoka kozwa biso te. Bien aime, tozala ya kotelema, tozala ya kolamuka mpo ete Satana amona biso te. Ebele ya mabota oyo bakoma bakoma kobetela bango banzango na kati ya bandako. Mpo na nini? Papa aza ya kolangwa, mama aza ya kolangwa, bana mpe bakoma kaka bato ya milangwa. Diable ntango azali koya, esa gagna bino bien aime. Mpo ete soki Satana akanga deja ndako mobimba, Hallelujah. Soki Satana akanga deja ndako mobimba, nani oyo akotelema mpo na abunda? Me awa Bible ezali koloba bien aime, makelele wana ezalaki makelele ya Rachel. Rachel ayokaki makelele wana mpo azalaki ya kolamuka. Soki Rachel azalaki ya kolala, alingaki ayoka makelele wana te. Esengelaki Rachel aveye, esengelaki Rachel alamuka. Kaka Rachel wana kaka moko, mwasi ya Jacob bien-aime. Haleluya! Mwasi ya Jacob oyo ayibaki ekeko ya papa na ye, papa na ye Laba. Haleluya! Ayibaki ekeko ya papa na ye Laba. Bokoki kotala yango na Genese 32. Pardon, non, non, non. Na Genese 32 eza makambo mosusu. Na pointaki yango te. Ayibaki ekeko ya papa na ye. Rachel, mwasi ya Jacob. Eza kaka ye yo kaka oyo aye kolela bana na ye awa na Matthieu 2. Balobi ke bana ya Rachel, makelele ezali kowuta na mboka ya Ram. Ram ezalaki na mboka ya Bethel, esika mwana na Nzambe abotamaki bien-aime, esika pe bakendaki koboma bana. Esengeli tobomba bana na biso na makila na ntalo. Tobombisa bana na biso epai ya Nzambe. Tongo pokwa kaba bana na yo na maboko na Nzambe. Mpo ete Bible ezali koloba na mokanda ya Rome 8 e oyo esimbami na loboko na Nzambe bien-aime, moyini Satana akoko kobotola te. Mais soki biso tokotika laisser aller, moyini Satana akoya kobeta bale na mabota na biso. Bien-aime, tolobaka ke ba accident ekotikala kosalama, nga na libota na nga nakozala esika ba accident ekosalama te. Alleluia. Rachel azalaki ya kolamuka. Bien aime, esengeli tozala ya kolamuka. Na tongo nalobaki ke nazwaki Ecclesiaste 3 etalisi biso ke likambo na likambo eza na tango nango. Bien aime, soki tozalaka bato ya komela masanga, esengeli to changer identite. Soki tozalaka bato ya kotonga, esengeli to changer identite. Soki toza bato ya lofundu, esengeli to changer identite. Mpo ete nyonso oyo tozali kosala, Baninga balali, bien aime, me biso toza ya kolamuka. Esengeli toganye eloko moko un jour, tomona bokonzi na Nzambe, tomona biso koleka, bien aime, tomona biso kotambola, bien aime, komona biso kokoma kokatisa ngambo ya laki ya mai ya Jordan mpo na tokende na ngambo mosusu. Bien aime, Nzambe aza capable. Nzambe akausaka mai na Egypte, mai ekabwanaka na bangambo mibale. Aza mpe capable lelo, soki tozali kondimela ye, mpo na akausa mai na mabota na biso. Bien aime, soki totali ntango oyo tozali, ntango ezali ya kokufa, mokili ezali ya kokufa, bato balingi kosambela te, bato bamilingi te. Ntango mosusu moto amilingi na ye te, mazosunga moto mosusu. Ntango mosusu ye moko aza abandonné quelque part, bien aimé. Ntango mosusu ye moko akóma lokola moto ya liboma, azali komiyeba te eloko nini ekomisi ye boye. Me ntango bokolandela ye, bien aimé, aza maladi te. Alleluya! Yango wana totelema ndenge Rachel atelemaki, po ete Bible ezali koloba, halleluya, Rachel aboyaki consolation. Bien aimé, mpasi elekaki na motema ya Rachel, me Rachel aboyaki consolation. Rachel alobiki: "Na perdre bana na ngai, bana yango olobi nakozwa bango wapi? Na perdre bana na ngai." Bana yango toyebi te bazalaki talu boni, bien aimé, bana oyo bakufaki. Ma Rachel alelaki bana, babengi bango bana, bien aimé, me na kati Jésus Christ azalaki te. Me balobi bana ya Rachel bakufi. Rachel alelaki, Rachel atikaki kolela te. Mama ntango atalaka bana, mama alembaka te. Bien aimé, nalobaka, bamama oyo bazali kobwaka bana, esi baloka bango kobanda babotama. Avant-hier namonaki bebe moko na internet, bazobimisa ye soki mpe na cantine, soki mpe na tono, soki mpe wapi. Nayokaki pasi na motema, po ete modele nini ya mama omemi mwana na yo 9 mois, osali makasi, obimisi mwana wana, okamati mwana wana, oke kobwaka ye na fulu, okamati mwana wana? Donc eyo Nzambe na bomoi. Bamama, mama azalaka na motema compassion. Rachel azalaki na motema ya compassion. Bien aimé, bana wana ya Rachel bazali kolela, e, azali kolela, ezalaki bana Israele. Toyebi yango bien, toyebi yango ke bana Israele bawuti na Jacob. Jacob mutu Abraham, mutu aboti 12 tribu ya Israele. Alleluya! Joseph atelemaki, ange alobi na ye: "Telema, telema, yo na libota na yo, tambola." Joseph atelemaki. Bien aimé, balobi ke yo na mwana, kamata, bokende na Egypte. Bakendaki Egypte. Bien aimé, bokokuta yango na Matthieu 2 na verset 20 à 21. Bakendaki Egypte mpona bakufa te. Bakendaki Egypte mpo ete Yesu azalaki ye moko mokonzi. Bien aimé, tokoki koimaginer te ke babandaki kotambola ndenge nini. Eza ministère moko biso tokoki comprendre te. Me kuna bana ya Rachel batikali kokufa. Rachel mwasi ya Jacob, Rachel mwana ya Laba. Bible ezali koloba, halleluya, soki totali na mokanda ya Genèse 32 na verset 29, esika, halleluya, esika Jacob azwaka nkombo ya Israele, ntango asilisi kobunda na Nzambe, alobi ke soki okopambola ngai te, ngai nakokende te. Alleluya! Na yango, bien aimé, Nzambe na biso azali malamu, Nzambe na biso aza malamu. Herode mpe azalaki libanga te, Herode mpe azalaki libanga te. Bien aimé, Herode azalaki libanga te. Ti mwana na Nzambe ntango aye kokola, atamboli, asali parcours na ye ya kokende partout, eza kaka Herode mutu akomisisa mwana na Nzambe na ekuluzu. Alleluya! Nzambe alola azwa lokumu. Ntango na biso epusani. Tozala ba Rachel. Rachel alelaki bana na yo bakufaki. Bien aimé, bana Rachel bakutaki na libumu na ye te. Yo na ngai mpe tolela bana oyo tozali komona na libanda, bazali kotelangana. Bien aimé. Yo na ngai toluka pe bana wana bazali kotelangana. Yo na ngai tolalaka nzala te, tozali awa na poto. Bien aime, ta mosusu soki tozotala bana na biso, bana na biso bazo kodebrie, bana na biso bazali kolia, mais eza na eza quelque part, eza na bana moko ya Israele bazolela. Po ete kufa oyo ezali kolobela biso na makambo ebele. Peut-etre bana oyo bazalaki ya kokufa na molimo. Peut-etre bana oyo bazalaki ya kokufa materiellement. Peut-etre bana oyo bazalaki ya kokufa moralement. Peut-etre bana oyo bazalaki ya kokufa na physique. Peut-etre bazalaki ya kokufa na espiritualite. Ndenge makambo lelo tozomona. Tozo bundanaka na bana bien aime. Kobundana na bana eponi ndako te. Eza te ke o mama ateyaka. Eza te ke o mama ayebi Nzambe. Eza te ke o mama apesaka mwana na ye toli malamu. Bana ya tango oyo bien aime, tobondela vraiment Nzambe. Toyika mpiko tolemba te. Pe eloko moko nalobaka mpo na bana, tokeba toloka bana na biso te. Tobatela vraiment maloba na biso na minoko. Tozala ba Rachel oyo tokotelema pona to combattre contre le diable. Po ete diable aza ruse. Tozwa parole wana ezali koloba na mokanda ya Deuteranome 28 na verset 7 oyo ezali koloba ke Bakoya nzela moko, mais bayini na biso bakopanzana na ba nzela sambo. Tika Nzambe oyo aza na bomoi apambola biso. Napesi parole epai ya mama Esther apambola mpo na liloba apo, atonda malongi mpe apamboli butu na lelo. Amen. Tobondeli. Amen. Merci Seigneur Jesus, lokumu nkembo na sanjoli epai na yo pamba te nde ozali Nzambe. Papa yo nde oyebi na kobatela biso uta obandi na biso na mois octobre okoti biso na mois novembre. Papa tokomi yango na makasi na biso te, ezali nde na ngolu na mpe mawa na yo okolakisaka biso bana na yo. Papa totiki butu ya lelo epai na yo. Mateyi na biso toyoki papa na Matthieu 2 16 à 18 papa tika ete ebota mbuma malamu kati na mabota na biso mpe biso bato toyoki yango toyoka mpo na kolekisa te toyoka mpo na kobomba mpe mpo na kosalela yango yango te totiki lisusu programme na biso oyo toza nango mpo na kofungola jeune na biso na 12 heures epai na yo leka na kopesa biso makasi papa biso moko tokokoka te tokosengaka kaka makasi mpe nguya epai na yo Puissance biso tokotambolaka na yango papa ekowutaka epai na yo. Pesa pe makasi na bateyi bazali koteya biso banda na première partie ti na deuxième partie. Papa pesaka bana na yo makasi. Pesaka bango makasi papa kotika biso te tozala ya kobunga. Toza na posa ke totelema. Toza na posa ke tobika elongo na mabota na biso. Yango tozali kobelela presence na yo tango nionso na ba ndako na biso, na mabota na biso, na misala na biso, na ba projet na biso. Papa yo nde zala mobateli. Mosusu azali te papa. Tokolelaka kaka epayi na yo Yesu Kristo. Yo nde ondima kotika nionso na ekulusu pamba te biso tobikisama. Yo oloba ete la père tout est accompli. Alleluia. Pamba te biso tobikisama elongo na bana na biso, na mabota na biso, na basi na mibali. Papa tomitiki kaka epayi na yo. Programme na biso pe ya deux mois et demi nzambe batela biso soki yo ye te papa eza pasi pona biso papa tokokoka te pesa biso makasi tosengi nguya na yo puissance na yo intelligence pe sagesse yango nde ezala kati na biso kamba biso papa pardon kotika biso te tozali kaka bana na se ya ntango limbisa bolembu na biso limbisaka etaleli na biso maloba na biso makanisi na biso ekobungisaka biso ba nzela kasi tozosenga kaka epayi na yo puissance na yo papa tika te encadre biso kamba biso papa tozala basi zomi oyo ya mayele tozala basi tozala basi mitano oyo ya mayele tozala basi mitano ya bazoba te nzambe papa tosengi kaka presence na yo yo nde obateli biso Mois ya octobre mobimba na programme na biso. Tosilisi octobre, tokoti na novembre. Toza na elikya ete okokotisa biso mpe na decembre, pamba te yo nde ozali Nzambe. Toza na ekimelo mosusu te, yo nde ekimelo na biso. Toza na ebombamelo mosusu te, Papa, yo nde ebombamelo na biso. Sembola loboko no ya nguya opesa biso kimia. Telemisa bendele no papa, loba liloba. Biso bana no tozwa kimia tobikisama. Toza na biso mayele te, tozali koyekola mpe tozali komeka. Yango tosengi kaka nguya na yo mpe presence na yo ezala na biso. Programme na biso ya lobi ya 9h papa, totiki yango kaka epai na yo. Na 12h ntango tokofungolaka papa, kotikaka biso te. Na bamisika misika tokokendeke na ba formation na ba tribunal partout na bopito papa yo nde ezalaka na biso ngonga ya 12 heures pesaka biso limemia ata na kati ya bisi ata maloba mibale misato okofungola jeune nzambe elikya na biso kaka epai na yo posa na biso papa yo oyebi makanisi na biso yo oyebi na oyo tosengi na oyo tosengi te papa oyebi posa na biso oyo tolobi na oyo tobosani papa complete pamba te nde ozali nzambe tobeleli kimia na yo butu oyo mobimba papa encadre biso batela biso bomba biso na se ya mapapu lolenge susu akobatelaka bana na ye ya yo te ezala mosika na biso na nkombo na yesu kristo yango te tolobi bato nyonso merci seigneur jésus gloire à toi papa au nom de jésus christ amen.